Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te fait partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne ye elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosepela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre makambo nyonso oyosolaka nanga nasepelaka te ozokotika tokile mama na kosola esu na yo te na tika okotikanga te sikosola soli neti na nswana nini parce que maman nangezaka yo papa azala awa te papa voyage na ye déjà nasolana na mais so navandisi yo boye na bengi yo na yo sono mambo nalingi te naye mpo sono mpe mambo agi te ya buzoba pe te na yo sono mambo avi nanga makambo nanga eza te oyo ozokanisa wana ozwi mosala nazwi mosala te nga na gi toyokananga biso susu te tokoma ovanda olala moto na chambre na ye eza nango eloko abomba te tozala lisu te c'est clair. omoni bino bana basi surtout ya Kinshasa nandimaka makambo na bino te bino bana basi bozalaka ozalaki na ndako ya libala ozongi epa na bino kaka nga naye tokabwana lai mais obimaka na kusu boke kokutana nakutana na lisusu te kasi yango nde navandiseli yo mpona loba na oti nga deja nde nabwena alia na motu moko tosolola na ye bien tobanda osoni ntango azalaki mpe libanda akomi mpe na kine abengai nga mpe nakenda omona ye namona ye mpe bandeko na ye apresente nga na bandeko ne malgré mama na ye azalaka te aza libanda mais namoni famille na ye ye mpe azalaki na posa mpe amona mpe famille na ngai yo nayebisaki non pas de problème nga azala na mama papa aza na ye libanda mais mama azali baoncle mpe bazali baoncle baza na bango ebele baza mpe libanda me bakoko oya na bango mpe mais importe eza nano ke bomona na bino mpe na mama moto yango siko ndongo explike nga clair koloba nga teke yo motu na nga moko boye na boye ozwi mobali oui nazwi mobali yo alibome oza liboma oza na maladi na motu oza na kindumba ya mabe ya salipite ya mbwa oza na kindumba ya mbanzi ya kamundele nadona attention osangashaka na gi nolosile na gi bien te mama so naoswana koloba nanga makambo agi te parce que ematisanga kana yoyebi bavi ogi asali na misu nanga yoyebi mambo nga namona na misu nanga ogi wana gi azalaki na réseau bandiki ndumba na kati ya ndako ya gi nga nasali kindumba na kati ya ndako ya gi te ye moko moto amisaleli kindumba na kati ya ndako na ye bobanda kosola na ye depuis na ndako ya gi na telefone ye moko moto asali kindumba na kati ya ndako ne mama so oyebi te nga nakangaki na mwasi na chambre na mbetu na biso mibale longwa olobanga na lokuta okangaki na chambre na mwasi na mbetu olaka na ye obomba oloba te mama naloba te parce que oyo mike kutu na ndako ogere nga te yango naloba na yo te ngai dona na misu na nga mibale namona gi nabenga petit frère no Ricardo Mayindu na Luanda nabenga na loba na ye Dieu m'entend parler benga yo tu na ye Ricardo Mayindu ayebisanga ta bombela benga yo tu na ye oyesaka bombela ya no nayebisaka loba na yo te parce que ya makambo ebele eleka entre nga na gi na zo beta misu lokuta osoba na ngi ba vie na yo
Maman. Ozo na ba vino tiko ko se gi makambo. Maman na oloba na nzamba omona. Ba libande za ke kando botanga boy. Na oloba na yo maman. Ba libande za ke na mila metango zonga ka. Ekotsa zelo na mila keli mabeso na koseli gilikambo. Ngana kanga kina mwasi maman. On continue ko lokuta. Na lala a ipana. On continue ko kosa. Jour maman. Pour na oganga, peut-être pour na oganga zela kitana voix. Maman. Jour on ngana lala awa. Oyebisanga ke ovanda ate o tabote na lala ana biso ke il faut na se reposer na kokomona esu elonga gite. Mambwele ki tellement ebeli. Retour na ngani na zonga na tango. Dieu m'attend parler. Na mila keli vi na ngamabe. Maman na kuta gina mwasi na chambre. Aso ki apona nini? O meseni ko tambola ko zonga air tardif, tango ko zonga gia kangi porte soni yango ko kosa ko lala kawa. Bana ko yo lala ana ironie. Maman, po sa kana pa maman nzo ko uta ko sa vi na yo. La do ngana linga ba telo kuta pembe na o ko pesa nga ba preuve o yo kanga gina mwasi na ndako. O ko pesa nga ba preuve. Na kanga bango ba photo te. O ko pesa nga bona ndima. Ba photo te so ba preuve sali ka pesa ko bali na yo. Efena kanga ba photo. So po na nini? Na mona bongo fakina kanga bango ba photo. Pesa ba preuve. So ko na te manaki ko finga gi. La fille wana pas koufité, asa bon moi. A koufité, fille wana koufité asa na bon moi. Donc luka na quartier na bango. Na mona ena yana a. Nzambe mama na ko bonuma kama so. Pour nous dire makangate. On dit banga suro yo ka na koufité ndé. Bino ne boza baso ko kosela mibali makambu. Oh mobile na to zaki na lupango atekinga lupango. Non ko c'est na raison. Tango comme na tribunal ba sengo ba preuve aussi nzelo kimi. Non ko c'est na raison. Non ko c'est na raison. Mais au publio sambu c'est na miso ba. Non ko c'est na raison. J'espère que nous sommes dans le vie à l'aide qui est beaucoup de parce que Guy a n'y a mingi expliquer bien déjà bon aider nga kaisa na oka ezako tuteke na ozobino tambulai 5 heures du temps ou 7 heures du temps non ezaka ilo mobuke il y a 3 heures du temps et 30 minutes 1 heure du temps c'est tout. Ma chérie, mais là, mais puis, tout ça là. Eh, quand des gars n'y ont que les camarades, on va bien se lever, on va emmener belé, yaya. Tout ça là, faut tout soulager. Quand on se famille d'ailleurs, on tout ça là. Donc, il y a des choses à la souter. Bah, ça va souter. Maman. Si c'est vraiment ce qui t'inquiète, en tout cas, non. Non, en fait, peut-être que aux amours, hein. Non, même pas. À ça, quand même, quand vous avez passé beaucoup de temps ensemble, là, c'était un peu plus facile de me débarrasser de lui parce qu'on venait à peine de commencer. Et toi, alors que Bino voulait que ça va tomber, peut-être que oui, ça là que. C'était pas facile, je crois que c'était pas facile. Alors, tu n'as pas à t'inquiéter par rapport à ça. Moi, j'ai mon fou de lui. Pour moi, il peut disparaître, il peut même mourir. Et bien, comment je l'ai chassé d'ici. Hein. Je l'ai vraiment chassé d'ici et je ne veux plus entendre parler de lui. Sur ces points, en tout cas, tu n'as pas à t'inquiéter. Tu as besoin d'être. Donc, on va faire quelque chose. Après, je n'ai pas mobile, je suis fiancé, je suis confirmé. Je suis confirmé. Je suis confirmé. Je suis donc nous sommes dans le canal nous avons eu temps milité mais qui capona solo na bino par rapport à bongo et so bosali yango vraiment et ça nga bien eza lobby na obenga na ngado quoi dernier numéro. Ouais, y a pas de problème, on va s'appeler tout se localiser à travers 15 h d'accord merci beaucoup botika bien bye. Qui est au pénal qui est comme mon mais chérie, et peut-être que Mandazanga Mandata c'est qui le fait beaucoup de camarades et comme ils sont pénal miteko non donc on a des zabolu non on a makona que tikuna pour y ce qu'il a donné à l'obis te au monde le connaît le bi photo sala ngo wande pa photo sala na d'accord te maman na attends na bisa ko koyo ka mamnga yebisa ko monde idana pesi ya photo sala sala yo ki tenga ngatu na boyo ce qu'on a dit on pour voir que Aza toujours intéressé puis Aza bon yo ki na gyo Aza mmozi dazana yemo mto souffrir pour ba ne kufa boya yo ni ibele kufa oko mi yo kele susu mone ndazanga pa yo kele susi mama awa mi pesa ndeka Aza na bolingwa ki Aza bolingwa ki te yo lingaki
Ok, ouais. Tu bien, non, je suis pas d'humeur. T'es à l'eau, faut tout ça. Parce que je gagne quoi en faisant ça? On va pas bien, faut tout ça. Organiser kimia. Oh, organiser kimia, tout ça, mon Dieu, raison. Tu bêtes quand même, c'est que gars, quand tu me gars, Lukako. Tout ça, l'amour. Il y a une vraie boule. Ah, ma yé, les moi, moi, je suis. Et après, tu bien, c'est bon intérêt na katia. Si on a un intérêt, so ya nini, yo pas un intérêt kawana. Il y a tout ça, l'amour. Da, chérie, chérie, chérie. Il a ta tumba ou quoi? Ah, on y va t'en ningate. Ça si il a ta tumba ou quoi? Moi pas pour la tumba. Zani na ngozo benga ngane na mona zo sama kampo nganga ebisenga. Il a mafuta mbila. Mafuta mbila nini? Ngana okati ngana nganga ebisenga na sala, o ezalo kwa mwasi, ozomona oyo. Ndenge kota boy, lutu o ezalo kwa mwasi. Nganga ebisenga très bien. Ndena kele na mukadi wana. Ebisenga bi omoni lutu o yango na ndo salela. Lutu alibaila sabokoko, nzeta alibaila sabokoko. O eza mobali. Bango mi balé lokwa ba pratika ki bêtise na ndako na ngai. Bako sibir. Ndena za boka ndena zo loba. Et puis luto on a nzeta na tukala ko sel, on soutient na tukala o lambela ngote. Bako sibir. Mobali wana. Kaka ninga yaki boy, azaki boye. Ha, ningundu. Mwasi wana. Lokola zaki boy ayambia yepe il faut pola ani na boya sa tumba kwa na chana mafuta mbila mke tumbako wapi usombe to koma na fumer de chanvre awa usombe na tumba mke e bandi boni yo koma mena tumbako na tsaya mafuta mbila na koma sesa bokoko oki nga sanga koma magambela na sesa bokoko merci na tuni yo koma mesa na gambela koteka bokoko par le téléphone zwa papa ozana na makasi mai na makila nzelo zo takata mais mutu oyo a trompé ngai mwasi na mobali wana chérie na ngai na ibu za makamna ngam ya ta téléphone na bien kasi te téléphone wana eza liboso na o masasi omoni nde naza déterminé ka onganga esanga na sala o mwasi o mobali kaka ndenge bumonsinga pasi na ndako mwasi ona mobali oyo loba boza ba innocent lingundu kopola alipia maomela mai nini donc maman idi na sola ino mama sola no na fois passé na ibisa ki oki ngana lo ba makampo mati na amaba prêtre na ngai na kokokate na poisa kasi tika nga mona so expliquer nga bi mama na koya na bato o ba ko témoigner ndenge ki azaki mokulu baso bande ko na na poisa na yo ka mama nga mama na ye nga na boti la dona nalingi na yeba na bino mibale mwasi nini ya gi o la dona kanga ki na kati ya ndako na gi Yeyo mama, loba te maman otu. Ouais, c'est bien moi. Maman yebisanga vérité. Yebisanga vérité nga za maman na moti. Omoni gina la dona ba wumeli libala wana nga na linga ki onto modeli ya kendera libala. Po gi abala ka ina nuté. Gi ya ka te. Tika nga na expliquer ba mpona ba vérité likambo sike fandi. Nengina za maman zoba te lelo na accepter boye lobi na ngo palukela ngai. Gi abala ka ete. Gi ayaka ka ko prédoter na ndenge bayoka na ba mbale ya simanzela akina okota libala. Na comment na ba problème sérieux na bandeko nanga surtout baza en Europe. Ndeko nanga mso Augustin Membe mobali anima sala. Ti lelo ata code ba tindela kanga susté pour na acte mwana sala. Ba comment lo ba to tindela mbongo pour soutenir mwana yo. Tando ngosalisa ka fete mama na kanga lupango. Pour mwana kende libala te. Ngala lingaka na zonga sima pour na zo alire ya koloba likambo bien. Ya ebisinga mama ngala sina simo bali nanga mususu na lingi susu gite boye na boye.
nga lobi olingaki togi mama yoyebi bien nakangaka na mwasi ndonga bitika makambo lokuta mama soki temela azobana basi wana naya na bango yango ye na bino nga nayoka boloba bosembo na nkombo ya nzambe nzambe alingaka lokuta te mama loko olobi yo nde moto obimaka na gi ezalaki makambo ya solo to ya lokuta. Maman, avec tout le respect que je vous dois, je ne pouvais jamais quitter chez moi na tiki l'occupation là na ya apprendre le bon makambo lokuta. Nga, je sortais avec Guy, mais je n'ai jamais su qu'il était marié. Na tika loyi bangota. Abing ça on on va passer les week-ends ensemble et tout ça. Pour Nanga, c'était normal, c'était mon amoureux quand même. On venait de commencer la relation, je me disais que voilà, tout passé temps et ça la biso bien. Alors, à ma grande surprise, Tokomi Pekuna et tout, et la fille, la Donna, a été surprendre à Bisso, parce qu'à l'époque, je ne la connaissais pas, je ne savais même pas qu'elle était sa femme, mais j'avais compris sur place. A été Bisso, nous comprenons que ça moi. J'étais vraiment choquée et tellement dégoûtée que je n'ai directement relation avec lui. Parce que je me disais que comment un homme qui se respecte, alors que moi si à ma kango à mes mandats même si j'étais pas mariée. Mon bali oyo se respecte ka. So que moi ça ma kango mimi nanda ko c'est que moi ça nanda ko poussière, papier. Pour mon bali alingi moi ça moi ça respect. À cause moi ça ma kango ni na katanda ko te. Pour dire qu'il n'y avait pas un minimum de considération. C'est quoi yo tant mon araïe beaucoup de la faire Nagi bo continuer kaka auto bo suka non en tout cas naza nanga moi c'est ça ma bien na ça ba délire nanga parce que naza jeune mais il a aussi ma belle abatté maman faut lo ba bien nakanga ye nagi na mbetu nanga egia imilianga mena la nanyo sto te na pese ya kolia na pese ya komela na place ya kosokola na pese na transport pour azonga na tikala koloba na gite maman. Maman pe mama bona esala mataza mwasi malamu nga na yeba ete mena na félicité na musika na bilu na risque boye. En fait, moi, c'est le fait que attirer attention parce que j'étais vraiment choquée. Je me dis une fille, est-ce qu'il y avait moi à sa place? Non, mais ça allait barrer. Et bon, tu ne fais pas d'accord avec qui? Pour nous demander quoi, ça m'a commencé les kakuna. Maman na banda ko kapé ko lobano ti okuti ya mikie na banda lobana yo banda bien te na sembola bien comment yoza maman nanga ngana zanzambe te onga na souffrir na magicien te nazo ya na vandisio na okota kutu ya kati bana ngai non azali we maman biso te kolokaka mama ngana nanga ko pema mama ngana ko fana ngati pokwa soki likambo ezali balobaka balobaka motema eza sanduku te bamikolo baloba motema eza mpe cimetière te mpo soki okundi moto sipie mapele esili ti mokola kopola sikoyo makambo bambanda baya ti na kati ya ndako mais eza liwa eza liwa te à l'époque ozalaki bambanda elonga ya kote oloba kaka eza ke kozala dur na ye te aza mwasi moko taswetaki ana ndako ya libala abimi atika mobali na ye abima libanda. C'est parce qu'elle a des très bonnes raisons. Mais ben les années facile pour na bango ya tala te que moi c'est vous mener tout ça les bâtons boya bimia que mais biso ba c'est la bonté. À chaque fois de ngato ça il le tout la sima. Du coup si elle avait regardé derrière et comme on aime makambo bien ninga bima na libala na te. Cette fille a beaucoup souffert. Je ne sais même pas ce que ça fait aux ananda comme mobile elle au makan on a katanda ko na bino na lit conjugal na bino. Basali ba n'importe quoi. Et puis Guy Aza mobile au va na été c'est un moins sérieux numéro 00. Combien de fois on a devant na Guy Boy na kanyena basi? Combien de fois? On va le téléphone et se dire allô mon amour. Mais yo lo baké oh non, c'est une sœur et tout une petite sœur et tout ça. Guy n'est pas un homme bien. Moi mais Guy elle a que raison ni ko le moi na ngai. Oh parce que c'est un menteur, c'est un manipulateur. Est-ce que après ma cambo les cananda kuna ba obia ya pa na ngai aussi nga parler. Tango ya kangi bino. Tango ya ka. Guy Aza ko landa ka bo lingo ça. Alors que ye alinga la fille. Merci maman. Avec il y a plus rien ko la linga moi na ngai te ko banda sikoyo kaka nemi no so ba témoin na kaboli ba. Soki bokuta na Guy boye bisaye maman de la paix oya boti la donna à lobby. Kotiaka sumwani na mutu te parce que je l'ai compris par hasard na nzela a effacé numéro ya la donna na téléphone na ye abosa na zaki na mwasi moko ya kangelaki lupangu kombo la donna en plus ya suka ngina suki saboye mama ndengo yo zaboye
soki lokola nga na boyi mwana nga ladona nagi na kati relation wana yo moni bi ah mama lokola relation ya ladona nagi katani nga sentiment silaki te soki yo kozonga na noki bozonga na bino ba sentiment na bino mais na mwana ngai désolé même kono kuta na gi na nzela boy face à face na gi yelo kwa bébé sanga relation na ba famille na ngai ndenga soka mwana ngaki kokotina libana makasi lokola kanga lupango lelonga moko na fungo lupango wana na fungo lupango wana bato midele nyonso bakota ba Rwandais bakota banani bakota ba Libanais bakota ba Égyptien bakota na lupango ya ladona na fungoli d'ailleurs ladona yebisa mobali no so ndako yebisa nga ya poto loba mama lobi yaka mama fungoli maboko fungoli motema mama zo yamba yo na zesu mwasi ya mutu te yebisa epolele c'est clair aya naye c'est clair ngala za mama zo bate na manaki ko yambela ki ko condamner mwana ngai or giye moko azama la tête foutée na mona tema kone mi lelo pa mu besoin ni kolo akutu navanda na étage epana ye tovanda na ndako aseli aolela nalanda bomengo na ye te nalanda nde bolingo do aolela merci pour l'information na bino ezala sincère information ya solo Non, aïe, elle sait tout. Maman, soko mone mama azwa nzete ya broso bakomolaka ndako yikaye na makolo na bino nyonso na mozaka bataille yango moko ipakoluka ntango osapata tufu nano baki azwi mpona monene Kokoko. Papa m'a vu ok. Kokoko eh. Oui. Papa Boni. Ah. Maman de la pain. Papa. Boni. Malamu te. Malamu te ata mukete. Nini susu. Benda gimatoi ko papa. Benda gimatoi. Ngali boso mwana ngata mandako elanga ba rapport mandako nzima ete. Menga moko na moni na miso. Ebi kena sina zo mwana nga zonga epana ngai. Nani Ladona? Ladona si azonga. Oh papa. Hein? Yane. Ah. So ilibale simbite. E simbite. Bi moko boyebi banda boyaka kokanga lupango wana tilelo. Botika ko pesa tanzunga ma famille te. Botika ko pesa tali papa mama ta pesa elamba te. Mama na ngai mama. Mama malamu te. Nazoleka na ngai na kofanda te naza pressé. Na kotika kuna na kofanda te mama. Alba kofanda te. Mo benda gimato. Albi ipale Ladona azonga. Asi azonga pa na ngai. azonga pa na. Nazwa ye mama giko beta mwasi. Giko beta mwana butu moi. Gi akoma kokotsa basi tina kati ya ndako. Ndako bafanda ndako bafanda Ladona. Ata obali mwasi te mama. Oyaka pa na bopesa basanga. Na kati ya ndako oyo gi alalaka na Ladona, gi akoma kokotsa basi. Bwana mobala akomi amoni mosi mbolo mboto wana ya akomi motoroute. Eloko pamba. Tamba akomi biringi wana koyoka sikoyo papa maviokele. Biso tobengaka nyoka yango mpele. Papa maviokele na zwi mwana. Tobala soko pawo. Nazongisa mwana nga na ndako. Gi ali komona mwana nzela te. Ali komona mwana nzela te. Amona Ladona na nzela. Tu. Amona nzela na nuwa. Abiboli. Yao yegi akomi mutu. Gi akomi boyka. Bongo boyka na mama boyka ya suko mangi na yebisa bino boyka ya beta ka ko sala prison pour Ladona sazo mobali na uti poto asi azo mobali na lingi sutelite giatika yatika mama Ladona mais bon ça ni gia baliete bana okanga lupa mbula combien oyo bino bakanyango mutu msusu ya koti sega sotemi mama na ngai ngabo na fungola yango mama fungola nao amoni mobali oyo te adi mosi mosusu ayenda mosi na ndako wana moyebolingo eza nango alite mama na ngai wana fidèle sikasiko oyo wana mpe mobali aboyi mosi aboki yonde na jamba mpo mobali oyo atosaka bato moajo ya mosi mosusu aya na ye na ndako eyali te
Moi était maman. Boya ya mona So mo bala kuma na mwasi na ndako sey mo sa solo kota ko mi zéro ko mi pamba. Ngana kena pamba kena ko ebisa bino benda gima toy. Bo benda ima toy atika dona. Bo mo bali wana. Soki ya beto mba na se aso mo bali mama 14 heures seulement mama libala. Mama yo ko ja pressé. Na nini? Bino batu ya pressé te bofana mwana mbula ko mwana na ya za bien kasi yo moko za lokwa moto moko bulu lobaka na muta liboma na za lokwa tia bulu kutu esili l'essentiel est no message bobe na gima toy mais azo beta beta la dona na nzela soki mukona kutene bona ko kangisa mwana yango yela dona ko fakani na mposa mobali mpoja mobali bemba moko amoni yo balubaka bongo maman yo za yo ojobi mcha takala mwana za bilo balo arumba wana koteri ujana kimiete boindeng Njambelo kwa ma Suzana akamona ojo balika mboni yo pocha bongo kati onye likangale betira ka batu nyonso aji mwana pisi ye mobile mshenja mama okoko uluba bongo na misu na ngai mo sanji yana mobile mo sanji senje ngba tikanga ina tamu acha tongola mtoju na ajo yo uluba na ngani ntini ngona tongo atena jaro kwa yo ibata wenda ka pra ka futuka pra ntina makote sona mobile na bodana feti pra bode ka bo pra okuti pra so yote I toilette za bien pra keba ngaite ojo sana ngai maseke ngai mako yo sana ngai maseke du ngamo na moni ngamo ko lelo lobby na moni vraiment donc na moni vraiment Mwana moni la dona na mobali. Abangi te. Et après na nyoso no yo yebisanga. Mama la dona ko sala ngapi na boye mama. Kama munoko na yo. Mwana ngaza mbumali porto na yo te. Azam mbunge na yo te. Pole pour avoir qui mukokoli. Keba na yo gi. Okanisi à chaque fois so ya ozo sanga ba rapport. Nazo kotela yo, nazo sacrifier mwana nga. Or yo za démon. Lungo bomelanga mwana. Kanga munoko na yo gi. Nga na za mama moko ya zoba te ko matela nga na mutu attention. Attention gi. Yo zo parvenir kokoti sa mwasi na chambre yo la na mwana ngai. Wana sonité. Et puis tala mutu ya munene ya la dona. Bolia na mesa moko na yo na ye na makamu na ona kata ndaku na yo egi olmozo mwana nga nani jupon to pantacourt au moins non ye ambala suka ko tsaka suma kona yo te pour ton information yeba mobali lo mona kila dona na ye aza mobali na ye onga mama na ye na ntimi aza mobali na ye kotsaka suma kolo ate gi mukolo ko meka makamina ko sala yo gi ba famille no so ba kufa ba ko sangala ba ko sala marche lève-toi telema na combien na yo o bala pété après tout o bala pété ndongo kanga kilu pam ngamo mama nem na zogi enveloppe kanga ko na kazama sang na fungoli yango so ko lingi na sala ko remboursement na ko sala ngo du contraire maman OK non na boy la dona te quoi va te faire chier zoba mobali bino mibalo bo message ko sakala bana na bana baninga keba bokuta na ba famille ba bokilo o ba sabatela bino na senga bokilo ko tena 7 nga soko tieli mwana nga na nzete nga pena ko tsona nzete egi na saka mama moko mal la tête na ali boma mais ça rassembla ya ko lekso bolamu oyoki na saka la kanda na motema debo kangela mwana on peut ça fait combien des années olingo sakana ye kokosa na kaliboma te gi ko meka ko yaka te zoba pamba ndumba nzamba sala ta ngolo kuta na sida démon macaque couillon vagabond vaurien Coco. Oui.
français te naye mpona français te nani atindi bino bolongola makolo na bino bokipa bokilo na nga pour dire n'importe quoi bombotrouve foyer na nga soki mwasi na nga aboyi ngai bino nde bolokela nga mwasi malonga j'ai commis une erreur de passer vers Nandia na bino, c'est ça Bino wana tu je t'indexe. Et toi et ta sale compagnie. Dis c'est respecté. Est-ce que moi la linga yo? Et pas pour clone aucun coach ma colo ça veut dire quoi? Maman, est-ce que ngai na landa jusqu'à ce que na bonne la kaka yo? Famille tout est ma famille. C'était terminé. OK, mais c'est la relation belle famille nanga pourquoi? Yo pesa nga moi si. Tu sais que c'est difficile pour aimer. N'a pas de la zéro rolling moi si pour le niveau il y a moi sur la donne là yo on permettre ngo moi so yo va mazoba non peut pas bino on va mazoba yo va mazoba o ba lo yenge bo asimote bo la matika e nga nina sala o yo lo baba to yo linga sala yo sakananga o sakananga mais c'est toi qui étais venu pleurnicher ici pour dire que ma fille tu l'aimais plus. Et après toi je ne t'aime pas, elle je l'aime. Tu comprends? Et qu'est-ce que tu allais faire chez elle? Pourquoi tu allais chez ma belle-mère? Je suis partie là-bas parce que je voulais te détruire. Ah, tu avais on va détruire. Voilà. On va détruire. Alors fais ce que tu as. OK, merci. Toi me détruire. Toi me détruire. Et donc voilà moi un objet que j'ai. Tu vois comment te déstabiliser. C'est quoi ça? Tu mérites. T'as oublié tout ce que toi tu m'as fait. T'as oublié l'humiliation que tu m'as fait subir. Tu l'as oublié. Oh, puis tu as l'audace en tout cas. Vous avez tout intérêt de rechercher ma femme pour... Tu rêves. Tu rêves. Fanfare. Et sûr. Je sais pas que tu es une sale comme ça. Je m'en fous, mais tu n'as rien à me faire. Bon, en fait, tu n'as rien à me faire. Alors, Beto. Mais vas-y. Intimidation. On va intimider Nan. Mais quand tu vas intimider qui? Tu vas intimider qui? Simbanga. Donc quand on a besoin mona pa bo bana ngobe ngange tula. Oye. Bon luka moi c'est nga bo ngisa. Escroc français. Relation na ngana yo. Na bisibino. On comprend. C'est permis. Bon, nako sakana OK. Nako sakana OK c'est fini. Tu vas me détruire pourquoi? Elle je la reste. Yo sakananga. Qui pleurnichait là-bas. Et puis quoi? Qui gémissait là-bas. Qui gémissait là-bas. Sur le connerie. Tu sais combien j'ai gémi chez elle? Moi tu sais combien j'ai gémi avec elle? Dis ça. Tu pleures ça comme un gamin. Tu es yo. Quand je t'ai fait lécher mes orteils, tu as oublié que tu as fait ça. Tu as léché mes orteils. Mais ça fait ma colonne yo. Ben ouais, c'est ta fait. C'est ce que tu as fait. C'est ce que tu as fait. Ben oui, tu l'as fait. Tu l'as fait. Et t'as gueule. Nana qui n'est intimidé minoté. Nana qui n'est sabino que ce soit la dernière fois. La dernière fois pour toi accomplir mission, d'attendre avec ce l'autre bas des SID. Pour nous dire que maman modèle a lobé la cortique à ta moine. Chérie. Mutuna lingunda, ulalite. Maputa yanga nyonso sisi na kolata. Naye batito komi basimba na ndaku to nini. Masasi. Vandaka na chambre. Au moins niveau ezokomela ebandaki moke ezokita ekoma mazopo ti ekotuta mabele te yo oyo bana nani eswa akoso moye ngali basasi okufeli esala pasi naloba kaka oza mwasi nanga en tout cas nakobombela moto mosusu likambo me yo te nakosa moto mosusu me yo te ipasi esalanga
Et ça là vraiment passe. Est-ce que l'équipe même passe en beau temps? Et soit à Père Bongo. Et soit comme à casse. Laissez-moi. Et pardon. Laissez-moi pardon. La seule qui m'a bébé, la seule qui m'a bébé. Quand les soins en aïe. Quand on a aïe, c'est au lit de sangai. Na bomba et kana, c'est quand on a tika. Massas. Quand les soins au tanné au mana tunara awa. Donc au yeba qui me connaît go. Pardon, laissez-moi pardon. Au sala bêtise na dako nanga. Mie moko kwa isagengai. Edi mata. Ok, d'accord. Mutamunani. Mata. S'il te plaît. Otangi komba mata. Ngana vina ngana ebika mata moko. Na ebi mata mi balete, mi sadute. La carte na so ofimo comme mata za. Il y a petite confiance. Moto. Célé. Non, ne touche pas. Ne me touche pas d'abord. Écoute-moi d'abord. Célé. Donc, mata oyo obimanaye au sous-vêtement na mutane etikala na chambre nanga ezaki mata oyo petite nanga. Yende to akosa ngai. Juro malata mingi si pamke na mingi. Sikota mana vanda pe bandi ya kitu sikoni na monana. Moto. Donc otiki kobima libanda okomi tina sama ponanga. Na bano balandanga mikemke ngana sunga ngana bokola bana salite. O bano na sola masuba. Okomi tina ba epi na ndako nanga. Mata. La fille de bossé. Célé. Bravo, hein, la honneur sali. Et je pense que moi je te pardonne. Mais il faut une vraie version. Dans mon nom, la fille. Oui, pour que mauvais sort il faut une vraie version. Dans mon nom, mata. Sinon, si on continue comme mentir, on va souffrir encore de plus. Oh là là, immense mata. Nabi, tu organise fête mon maman na yo. Tolingaki oyebisa la donne ndia ya kulamba. Yaya. Po tukuyamba son excellence Jango Imfunzi likofi ya changu ya mama Angel. Po amoni son excellence Jango Imfunzi likofi ya changu. Likofi ya changu. Likofi te yo to ba son excellence Jango Imfunzi likofi ya changu. Likofi. Aye binete. Baba ngene likofi ya changu. Son excellence Jango Imfunzi likofi ya changu. Amoni yero kola za moto monene. Sikatolingi basi ya kitoko balambela ye. Nani? Comme bébé ngai Jango Imfunzi ataka likofi ya changu. Yazo likofi ya changu. Kati benga bila ntango. Na kobenga bila ntango nini? Na bengi ezala yele na sai. Bon. Ya on a proposé qui la donne ya alamba pa. La donne aya alamba. Aya alamba bato bakoza ebele moni serasi. Ezala bit. Ya lobi. Si lokola za mokonzi tokoboya tempo ado pisa bongo mingi alo. Te mosi alobi boye bato bakolamba. Comment ça? Bato pisa moto moko 500 dollars. Faut que tu nous bato balamba. Yo ulamba. Nalamba ta mama. $700. Nojanga $500. Yango wana lokwa bakusuka $500. Adona se. Adona ya. Aya ulala wa. Ala tonga wa. Yako tika yi. Yako tika yi. On paye $700.
Yo pourquoi la mami? Tu appelles ça numéro de donne, tout bien à la donne, hein? Non, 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 non. C'est bon. Ça numéro? Et si vous avez vu, non? Quand il y a bien à courir, il y a plein de choses. La quarantaine, numéro 9. 40. Merci que... ndaki moyibi amoni pasi tokumbi yo moyibi ati orombota kwa moto ayebi likambo te yo na dona za suna ndako te wondo otata bani gi 500 dollars jolo bana lorem 500 dollars yango na koma mwana na gaza joueur te melolo omoni na complet vita ya Sylvette lobi omoni na imana lobi kuna na matiti mabe lobi kuna na vecrem lobi kuna na de naissance lobi kuna moni na complet mukuna ozo yeba la to zo beta wapi yango wana ibenga afinga kabino je sais pas pourquoi vous bodo la tabila mbaka sibodo tango na bobe nga pour ko informer yango wana kati ibenga bakaya ya mama za shuna ndako sur eteli ngani parce que nanga sa skoni otolinga ya mama nanga suna sa skoni gi la dona aza buibui aza buibui aza mobali mabe par rapport à quoi aza mobali mabe yo mosa atonge epai na moboti na ye kala biso baboti na yo toyebi te jantikala gi na vie bino bajeune garçon bokumu kusalerere makasi oyo ulongola mwasi ya vi na yo na nzela na yo pamba oyo okocha mutu akudétruire vie na yo gi bakute yo ndenge ni to bakulakisho ndenge ni est-ce que vous voyez olingaka na dona otiki ya kiasu mobali mosusu okomomene tie na nzela cet homme-là va me trouver. Cet homme-là, il va me trouver sur son chemin. Moku obaki na jamba tika moto muso ala kota. Omona tango ejanga muso. Obi elmo na lukula. Toi barabashi le pécheur chez Tom. Soni tata Claude kanga mokolo avandi na mosi na ye mama Emily Membo. Kasi yoko ye mosi na ya kitoko boy. Dénégéré. Maman ko de la biso pare. Dénégéré. Tata Claude kanga. Dénégéré. Nana bisibino ke. Si mene mura marene. Mama na yakia. Mama na yawa. Alobi na biso munene zokoswa. Munene zokoswa. Papa, intention ezaki nini? Intention na divorce. Aloba nini? Intention ni divorce. Tongela mona ma Suzana wana. Soka ko beta yote ba. Na azongela nani? Mariwell. Soka ko beta. Bingambe boye bimala kwa mitumba kalu fungula. Beta yo. Moya ndaga masaki na mibali. On va faire ceci. Le problème est que Nazar c'est 60 jours. Mais avec tout ce qui s'est passé, voilà, moi je propose qu'on fasse ceci. En Makanga, Lupango, et ainsi de suite, oui, c'est une procédure, mais je ne crois pas que ceux qui te organisent à mon placement pour me déranger. Samedi, si possible. Dès ce soir, que sont Lina maman, comme ça, samedi, je vais prendre la famille Toye, tout ça, les canaux de Pango. Dès que tout ça, on prend la facture carrément, non? Chérie, arrête ça. Oh, il nous conseille ça, ma camboulou, quoi, il bouquet, pourquoi? Non, maman, maman, n'a pas linganité. Makambo nyonso oyo kutoloba nanga ke to sa civil na lobi na mama te ngana soli na mama kake okosa bongo te parce que famille nanga il faut bayeba mais tu te poses eza libala nanga qu'est-ce que toi tu proposes yango ni na yebisi que na solo li déjà na maman na yebisi maman te ke mambo libala o nini te ngana soli na maman na zana besoin ke bokutana na maman ebima na noko na yo moko je ne refuse pas même maintenant on peut aller là-bas d'accord pas de problème bokutana na maman parce que nga déjà na lobai déjà na maman c'est qui fait les choses à la maman. Chico, na utubuna kwa ya akomi na terrasse mais banda tongo courant izate. Olomela te na lango te. Te olango. Olomela banda. Ngai. Olomela banda kana osome banda 12 wana. Sikoyo nakekuna ba bisinga kezaka ya kaze ya moto. Nazoka ya moto bongo. Ya moto mila nini de merde tayo moko. To mila to ndeni ko to sala biloko abo. Kaminga zala awati. Muninga na koya. Ngai te courant 3 jours bande kinda. Bon en fait, prête.
Attends, gagne ça va. Mon Dieu. Et puis il y a une chose que je ne comprends pas. Dans le même beaucoup on a tiré pour ma pour. Dans ce qui n'a pas de problème à définitivement, quand est-ce que les choses vont décoller dans ces pays? Mais tu vas dire que câble à courant et l'équilibre soit banda quoi. Et ce pays ça va mouinda ya balabala. Comment expliquer nakatsa banda courant zate? Son il y a groupe électrogène, ça fait mal à la tête. Donc je te dis pour toute place là qui n'a flat là n'a promis. Makelele ya groupe électrogène au supporter pas groupe électrogène makelele na pollution ya nature mais je ne sais pas on va fonctionner comment une semaine sans courant sauf le dia et ben ça le quoi j'ai les lumières 5 minutes payé 3 minutes ok 2 minutes les hommes et ça on tire la développement mais on peut tenir dans ça on peut s'en go en d'accord tout le monde a courant sur 3 minutes mais je n'ai jamais compris comment tu vas mourir libre il est ici pour les amis comment laisser non gagné les mêmes pardon parce que nana quand même nana tu vois si tu continues comme ça il y a un peu ça mobile dans la gagné Là, on va en habiter dans la famille, on va ensemble, tout ça. Mais on habite dans le salon, c'est pas bon. On s'en moute à pembe le bois. Mais t'as les couleurs, mais je vais te dire un truc, je vais te dire un truc. On l'a dit avant, on a dit qu'on a chassé. Pablo, on a dit ça, on a dit qu'il y a 5 paires à basket dans le monde. On m'a dit qu'il y a 4. On a dit que basket, on a dit 7 paires. 2 paires dans la base. Paire, moi, vous avez 5 paires dans le monde. Si tu as 5 paires, tu as 4 paires. Je m'en vais dire au tigre na bandal. Moi, au tigre na ndap. Il dit, na 4, il y a un tigre pour nous. C'est comment ça? Pour ça, il aura combien? Kasi cookie déjà, non, il m'a tigre. C'est cookie, bah, il y a combien cookie n'est pas. 7. 4 ans, on tigre na bandal. 4. Des tigaliawa. Des tigaliawa, moi, je tigre na kasi. Des sali 7. C'est ça 8 et 2 7. 2 plus 2 plus 4, ça fait combien? 2 plus 2 égale combien? Tu dois avoir ma quantité. Tu dois avoir ma mamie là. N'a expliqué prêtre. Au moins, il y a tout ça au lobby, au lobby. Au moins, il y a un héritage dans le Congo. Aujourd'hui, il y aura gilet. Il y a un RDC pour ça. Aujourd'hui, il y aura ciseaux. Pour tout ça, il y aura ciseaux. Il y a un RDC Congo. Tout ça. Mais biso toza formi to sala o to mona ke aider biso ba congolais yango on offre yo lelo a gagner oyo zanga na poto biso litage na biso za bloc belé tumba ya biso to sala fufu ya biso to sala ba congolais nani susu na kwanga ya biso to sala na RDC. Veut dire, si vous voulez que vous ayez une voiture, tout ça, voiture. Loin de là. Il y a un moment où il y a des voitures qui sont au Congo. Ils ont des filles. Les filles, les voitures sont des filles. On a des temps où ça va être bien. Pour dire qu'il y a un moment. Mais il y a un temps où on a trop. Moi, je suis gagné. Fait kota pina to sena ba promotion kini ba mboka di banda akene fait comme international parce que comme international dosage na mona nous a calculer c'est biso ba dosage wana yango te biso ça que so mono meli au coquille au calé au tiki oh limite là les débordent pas ça non normal nazomona na kin depuis na yeba mosusu omona aza hotel mamalai oza pene na vola omoni moto atelemi na route asphalte vraiment mais azolala wana eza bato oyo bazanga mbeto moto azolala hotel aza mbeto te mais moto omona wana moto atelemi boye vrai premier na collègue moto alali na mbeto parce agenda moto ezosala bato te wana babombe Bombé. Oui, Bombé. Non, c'est quoi Bombé? La Mexico. Oh. Je t'ai déjà vu dormir. Qu'est-ce que aïe, Bamouti. Aïe, Bamouti, là, il y a au téléma. Les années, vous voyez là maintenant. Non. Toi, aïe, awa. Là, il y a au téléma. Nyo so bamela bomi bakosa na bambe na bango bayeba zela ndako na bango mais la dona eza BRT eza nini te
eza babilo le quoi poussière au monde va se drogue quoi c'est drogue donc drogue mais attends non tu n'as pas badi non tu n'as pas zoba keba na zoba ko ça va jeter te solina bossa na yo solina bossa no sala ayaki comment pas te solina bossa na keza yo sala ko ça va jeter keba demain yaka nan demain mama toyali bato ntango ozonganga boye ozolinga ndo otelemisa bato oyo bali awa litoyi ejebe eyokaka makambo oyo azaleki na yo ya tata nini to ya mama nini te ngai te to ya famille nini mama kitamelama ya piyo mama na ngai ntango obike nakotisa bato ntango naoganga omoni nga nasala makambo na ngai namela bato te je mêle pas les gens dedans omoni nga darling na partage nyonso ya mokili soutien oui soutien ya mesure moko na opia yo so matoto na nga makbobo na nga soutien te ya makbobo na nga so yo mpe moto amakbobo lokola nga osengi na defi so soutien na opia papa ya kolia na préféré nasala gêne forcé mais napesa osali na nga olia mais mobali na nga masasi sele mon homme na partage te eza serment na sala même devant bourgmestre Rossi Kiwa nayebi so nayebisa mese Rossi Kiwa na binga mobali na nga nako partage nyonso mokime sauf mon homme mon Joe donc mwana mwasi avandi liboso na nga nazoyi lokola mwana nga na bota na mosopo na nga nazoyi lokola leki oyo musopo mama na ngai ye nga na bimi na tiki musopo ndamu ye kobima mais il a préféré poignarder nga dans les dotés mais na motema mata tu vas payer tu vas payer trop cher maman kitanani tananga za malaki je m'en fous papa bossé moi nozo na ndako na ngaza na accès à nyonso na pekisa eloti akota na ndako na ngazi congélateur afungoli mela lia mwana na okota na chambre na nga asali tirage au sort nde toshosane likolo moko maginga na mbinga babodi mosusu atindela yango ezaka XL ozo comprendre neti Bruno Kabongo autosela nga koli mwa mbala batu ndeko donc oka pena tokoma bandeko tovanda quartier moko na Bruno Kabongo aselinga carton abi darling zoa na sala ngo pour toi parce que tu es ma petite soeur mko alibala non ya kate asala carton tina bataille nyonso mwana mwasi mwana na yo akota pona lokola na bwaka nzoto mais yo obima na sele na nga sele masasi na nga ma chère oui, qui est nul, tu es vraiment nul. Tu vis dans le néant. Donc, il y a des gens qui sont boyé. On a mon tata au chine en zélate. On a mon tata fina ko lisute. On a mon tata beta ko apesa ko mbota atio kri a kwanzo boyete. Papa na lo papa li kambu oyo. Omoninga ya wangana mbali nga wangana. Tu vas subir. Tu vas suivre jusqu'à la dernière jour na yo. Mata. Oui, omoninga na ninga muto andir sur cœur na ye. O andir sur cœur pour que lobby OK na mboka tata nkolo. Mata. Makambo mama zuru babana. Nyonso ya lobby awa. Ekangi yo na wapi? Na yebi lote papa na yusu na yebi lote. O yebi eloko te. Bravo. Pana obela maladi yusu na obela maladi. Bravo ma chère. Tu sais quoi? Même maladi yozobela, on mobile nanga sela zobela. Ah bon? Ah oui papa, pour ton information. Et yebaki mon nom ayebi singa nyonso. Ba bêtise nyonso bosana katanda kunanga. Donc yo ya otali babe na katanda kunanga. Mata. Au moins 99 jours à moyibi. Joka moko zala ya mukolo ndaku be mukolo loko akokanga moyibi. Tu te souviens jour le dernier jour au pasaka temps na bino ba bon moment na bino na ndaku na ngana mobali na nga. Obosa na ka sous-vêtement na yo. Mukadi. Hein? Papa moi na bosa mukadi na ndaku na nga.
nazwa yango natali dimension ya mokadi na ye na yanga ekokana te ecorrespondre te ela oui chambe malgré naata bamokadi ya minene loko aveli movenda te mais oyo wana ezalaki vraiment moke papa natuna mobali nanga mobali nanga wangana natuna yo papa namema ngo na ndako ya nganga batalisa chance so bibebu na yo elobi vérité te omoni mabele oyo yango eremplace nzoto na yo imbécile mama na suka be likambo nini ngai na yo toweleli nini ngai na yo tozoweleli na mokili oyo nasala mabe mpo na bota yo nzambe apesi ngai mosi nzoka mosi yango apesi ngai eza nde esija mpambo mbiso oyo akangamaka na ndobo te befile nasali nini yo natunaki awa matozobela nini papa malaria ekomi oyela ngai entombo ya mobali awa aza moto lokola momboya bitata ya nzoto lokola karo elongwa na miri bafayance papa mobali na ngai aye mpe aye kozwaka farti na fiere na ye mwa monoko yango moke lokola babosanaka basalaka ngo yango l'hôpital ale oye tina ngonga suka lelo omoni verité esika ekei na yo malaria ekomia malaria ekomia likambo nini mobali ya bato eloko nini ewataki nalobi oyo olulaki nini babon moma elobi mama oyo babon moma nde ebomi yo mpuka aliaka pozo ebe na supa mokede omoni mpuka kolia moto ana mere mobimba kaka mwa ndamba alipa bataki na sukali batikisi mpe ndoshi litala ake azosekama malaria nini malaria nayebi te asi alobi awa ke soko otubeli te okomona madiru na alwamba okomona wemba na basansusi bokomi fami moko na bapepe kale fati na ngai ye moko alobi awa te kende otubela ngai obota mabe obota te mokolo boye asala vibo yarekisa bana na ye na mouvance ntango mpo oboti ozwi ne makambo ya kisasa mo botina moto malaria ozopepulaka lokola moto azofula moto mobali ya bato likambo nini mondele beninga akotaki pesakataki mondele mondoki kae bum morgue mabanga mpe ezoelenyaka mikolo na yaloti oyo eza lisu aza otala batelefone te oyo okota si sok okota si sok na telefone nasololi na parapole apasenga mpe mwasi na ye mamilima nde bayibisinga balobi ya deyingo mama na madebo mama na madebo asalisaki anniversaire ya deyingo azobenga te mikolo no obengi ye mpe moayemba azobenga te aboyi na ye kasi kanda asalisaki anniversaire aboyi na ye alobi bozobengaka ngai mpo nani aboyi mama ndango abi bazobengeli mpo ani ya deyingo aza moto aza na bakimpi aza na ya soso atomboki abengi soki mpe atomboki aobenga te azalaka bongo asiki te me aza kanda te meipe momokaka makambo na moya meipe masuko na nde nazoya mbango motema ye nzambe na nga nazoya mama yeto nazoya benga motiango bete bato enotoya pa ligi bomolo papa na stela aza na ligi bomolo aye ti papa na stela na stela mputu aye sikoyo enaka boye na bango na bino bandozonga ndako nazoya namonaka na mosika misu mo azoya na tonto mo ya boka namoni fifunga bi kuprokita naputa na boye ladona na mobali na jika na mobali ya poto mobali yango mpe embango mabaekine biso atema te aza boga mombanga aza boga moko yo na ebiso mobali bazotambola basimbani sikoyo ngabi ate peut-être baza bon kaka bacorrect
naputani dado nda présenter abiki o mobali na nga et puis omoni o mobali na nga ayebi te soka mobali wana oyo aya na biso ya quartier nga sikombamona excrétion échange na comme lokola kizingi kuna oteleka excrétion échange oyo ya quartier na tika a présenté yo yana ye ya quartier excrétion na comme lokola kizingi na tika ouais c'est une excrétion frachade tiko tsheri kola mone ke kwa fikini omoni mpo na ngai radoni asali bien mpo mwasi mibali mingi bamonaka te soko boyi mwasi wana akomi etulo etututututu moya mobali mosusu alinga ye eyali te yango na bakapisaka olojo mojo wana eyali te radoni apesi bote na ye adri mobali erreur mingi tozosala omoni bino moto te gi te gi ndumba lokola famille ya mama na ye bajo tata bandosala oyebila okendaka mbandaka loko okendaka wenji seki na nsima notata makambo asala na wenji seki aoteka makambo tata asala na nsima na yo bakuse bwesi bayebi te na makengo bwesi balobaki babenga si bayebi te patalo lokola moto alei mokuwa mbango ekangemi yake ibo yake akende na toilette kuna asabo esimbi te akokoloka misu na mapa basombe ayema pa bakatelaka yema mokolo maida mwasi ya richard ndinga ri chauffeur akunyata kishasa uzeloko teke koko tuka difilako penako ayebi tala kombo azotanga koko tuka difilako kombo akala bongo ozotangela ngoni koko tuka difilako bazana edoka ungu Parce que tu as dit et Alléjango le roi des Chutes. So otanga Alléjango mais doka ukutanga yetu. Obina yine doka umupwani. Le roi des Chutes. Obina yine doka umupwani. Akobenga yo. Allô, ma fille que boni. Bonne santé, ça va tout à l'heure ciao. Aja la poto, à tout à l'heure on tout le monde na wa. Baba Brigitte Mbanda passeport rouge. Mbanja passeport rouge. Azaka yani Marimbo passeport rouge. Anne-Marie Mboyo. Passeport rouge. Oui, mama. Mama pongo kachi pongo pongo. Mama na yeba olobate. Yo lobi. Ya Marimbo yo obozani yana mai. Yani Marimbo passeport rouge. Yani Marimbo passeport rouge na Brigitte Mbanda. Si la donne moni na balabala to côté ni. Na moni ba paye pi ba ja mutuka entepe na ngam. Azumba de mutuka. Azumba de mutuka. Ya mutuka. Ekia shambwe. Ya moni mavokele ngonga mo toza nanu. Tiaka boye. Eza malali wana teja. Oh eza malali. Eza yango te kasi ya. Oh eza malali na biso akaliza oh bino bo kanisa. Okay, biso to tika ba tiaka boye. Bawa no joki manga lelo. Omoni. Mama loba. Oya aliaka mbango miku ekangami oyo azana makambo. Mama ya. Omoni mosi wana. Bonga mosi na joyo ke yema wakasi. Omoni kisa bolingo. Eza ko be bolingo. Era ko mosi temporo ngola susa bolingo bonga ka rompasi. Otiro passé mosusu moyo ka pasi mingi. Alite biango wana na bakapisa bolo ojo aboro. Yado na zamo na moke. Yegi asala ka yebo yake ikola ka pasi mosusu ake ikojo aka pasi mosusu. Kojonga ka leta ale kojo aka pasi kotiaka na ndako. Moto ya bombani aleki yona mayera. Monisi. Yeto mtu bomba mane koma. Yana vi mama ipo dada na discrétion mama. Ipo dada na discrétion. Ipo dada na discrétion mama. Ipo dada na discrétion. Amani avide tebonga ipo dada. Tika kota na ndako. Kota nanu na ndako. Ipo dada na discrétion ya vito. Yo. Ipo dada discrétion. Na yoki yote tika. Awa vide dada
yoka mamu kasi okomona obekangemi ye boye te eloko oyo nzambe kambo oboma na moto kasi kosala Je veux fiston passer. T'es à la chambre, hein? Azo là. Ouais. Ah d'accord. Soga si c'est bon. Oh, viens Mado. Viens. Wani also la namba. T'es mon tunnel mon d'abord là fiston passer. Azate. Non, Azo là. Ah d'accord. Ouais. Ça va. Ah, chérie. Oh. Non, non, c'est pas pour moi. Chicken, t'as qu'on a eu. Comment on a bien. Oh. aventure ngam nakende kuna napesaki adresse email nanga babe babenganga na numéro nanga babengi nga te elo te siko ekomi epa na ondenge nga nayebi sur toke tosomba billet yo nanga tomata avion nzela moko tope France. Attends, babengi yo déjà Nadona. Mais yebisanga so babengi yo kasi te chérie yebaka na pe nga na toke France puisque babengi nga na téléphone visa nanga bimi j'ai ton passeport. Oh chérie, attends, c'est vrai. Mais je te dis vrai. Visa nanga bimi. Oh, j'ai ton passeport et ton visa à la maison. Non. Mais je t'avais dit que je suis venu pour que tu ne souffres plus jamais. C'est pas le cas, c'est le vrai. Je crois. Non, vous téléphone c'est fait là, tu me rejoins moi. Le téléphone c'est fait là, tu me rejoins chérie. Ok, na la donne. Ouais, toi voyager là moi c'est là. Oui, toi qui es là moi. Wow. Bon, attends, écoute, ça part vraiment peine on peut t'attendre tout le temps. Demain, écoute, yo kanala. Ok, déjà calme. Fais le mère qui n'est pas, son mère comme il a fixé non. Ok, n'est pas aux à la calme. Chérie, attends, là, quand on a quoi, au canina va vous bima. Zula ensemble moi quoi costume pour pourquoi pas me loquer pas balancer dans fond la veste. La veste rouge pour la attaque. Au zula basket non là la. préféré que vous en mwasi na yo oke na ye poto ndeko na mobali nano atikala odi mena na poto pena kuna basi baze ebele ye mpe la dona awa na king ana mibali ebele mokili ya mabe nga pena pourquoi de aobike so nga na yebaki pena fallait pas que non mon aïe la donne. Tata bana. Maona na yao yake hao. Nani? Bongo nani? Yo zana bana. Ki? Gia yawa. Nayoki na mpasi na moloko. Mokili oyo bato balingi bolamu te. Mobali mpe lokola bango te. Mobali ovandi na mosi na yo. Français elobaka nini? Omo ofala na moto oyo ndaki oyo yebi te.
te anzeli oyo oyebi te oui. mpondo ke yo oyebi to alingaka boye gi aye mama ati nano bafrançais balongi métrage alobi nayoki ye suka na yango alobi na ngai mama naza moto j'ai mouri à cause hôte ngai nalobi hôte nini mama nakokufa na nsoni mpamba mama ndenge amoni ngai makambo ejo osimba te mbongo ya ndako garanti napesaki 6 mois sikasika oyo etikala bansanja mibale asaleli bansanja mosusu ngai nalobi mpona nini mosi mpe aza te mosi moto azalaki te mosi ampembe ngongo mosi akosomba mafuta ngongo mosi akosomba kabeo akotea boye akosomba lipapa yako nyonso koyeba kosomba bongo yo tika yo moko mama na jo koka te mbongo eza te mpe namoni lokola naya kotika nano biloko awa bongo na ye nalali ntongo nabimi mpona kartier bayeba te ete naza na bino mpona kartier bayeba Jeanne oza mwasi na nga tobandi lelo te kotala age ya gi sheke nga nayo tobomeli bongo yaza nde mwana moni iloko bana na biso ya lelo bazoyeba te na bagazi komundu tete tosololaki yango na trésor mbambi oyo ye mpe azoya te azoyakala te eloko bana na biso ya lelo bazoyeba te premièrement eza nini eza na yango omona couple mosusu babalani basali makambo nyonso me bazobota te ntango bakoke pa munganga alobi na bango incompatibilité omona mokolo bakokabwana mwasi kota aki abuti mobali mpe kota aki asali wana aboti mpo nzambe alingaki te ok ndenge moko mpe na bajeune garçon omona nautaki koloba yango awo mwasi ya vi na yo olongoli ye pembeni mwasi oyo ayelaka yo bénédiction olongoli ye pembeni oke kokweye na mwasi oyo aza ya vi na yo te aza mpe na lipamboli te aosala nini banzela na yo nyonso ekokangama mpa balobaka nzungu na nzungu eza na mofiniko na yango ntango bible ezokoloba l'homme quittera mobali moto akitaki mwasi te moto akitaki mwasi bakomaka satashera sikoyo ye akitaki deja epa baparent ntango ozoya kozonga seke okutani na libabe na nzela olekaki ngai nabengi yo te kasi mbe satashera bajolo basatashera mpo na gi na mosi satashera yo nkombo satashera yo nkombo buyibuyi yo satashera te satashera kombanga klasi alumba nkombo na yo madokele yo gana yo ajolongwa kuna alinga akoma azojonga wa yo ojolongwa na sa kantera alongwa azokoma gasere te gafe yagi kasi kantera azolongwa kuna koma nabie avandolala wa po shambwala nga nalala po nga alala no mabe napanda na lokwa lipapo avion siko nga nalala nga mipila etangala te apeza mopepe ya ngai okojonga na salon esimba te nga aza momosi kokoleta nga na salon kande napanda na botata abimi amoni yo abimi omonga gi abimi omonga esimba te ocomprendre sikoyo awa azozonga awa seke azokoma salomo akomanika po nga pela tata mama ekinte amani omasi neti ngai mama nga aza mutu moko nga aza mutu moko vike longwa wana longwa lano vike longwa nalongoli yango nde longwa yo loba nazoyoka yo tenatimbuki na nsima tata tala vike nde nasala bagasi pamapamba ya nanda mapete nada mutu nalala kotoma nada kofre nada chambre yanga mo atala ya mbui mutu ayoki te kanku mutu akite ata natali siko ya baswahili sikoyo amoni ata nata ya baswahili mutu ayoki te nasango namoko amani longwa tatana yo za tata wa kende kabila tata wa kende kabila tata mtu tala ngome nyoso mabena to ya mo kende kabila boni buibui mutata
ekotalake ekotalake tata nini yo ozolacha bujobo oza mwana mabe la dona nga naza mamo na boti yo oza mamo na boti na moto mosusu te eloko nini ezangaki mpo ya kolaka ngaki mama nazovoyage tel jour oyebi na yambi pourquoi parce que mobali na yo nde moto abengai nga liboso ntango nayaki mongongo na nga kodecevoir te ntango abangaki mama na opase o la dona soki ezalaka yo obengaka mbamona ngai na accepte appel na yo toza mwana mabe o voyage babombaka nanga mama na yo ah bon kosekisa ngai te koseka te ntango nga kovoyage ifala koyosola na nga peut-être na ngaki na porte mpe baconseil mosusu par rapport ya libala liboso oyo outi napesa mpe marche ya sika ndeni okovivre na mobali na yo nzambe abomba yo bofanda malamu kimia ezala nzambe apambola bino bozwa bana me tika nasekisa yo mutu no gi awa akoma pena gi malere oyo bakisela ye malere na nsima azonga mpa na bango ti azonga mosala esila eloko te so otali gi akoma libumu pla na nsima pla oyebi garçon mo asaka théâtre esobe textuellement na taille esobe olongola te esobe mobimba me yeka po aleki esobe na mwa molai moke te molai loko asamba te samba aza eniako elégéen ok naorapele nga après mpo nazobima mpe nazobima nazokende bamama lekino bayaki ti bijou molasa na bijou ntumba bayaki naokende akutana bango nalambela bango nazokezwa mbongo wenze po balingaka so bayenga nalambelaka bango ok à suivre apesa mobali no mbote lisusu merci bozala bien ok nzambe